Bonjour à tout le monde, Nazo Kumba. En tout cas, je suis prudent. Mais il fallait que je fasse la vidéo. Je suis Monica, Niki Menga, Komi, Ekoti Mobulu, Obalu Bakapena, Esanga, Ekoti Mobulu. Mais avant tout, en tout cas, je vais vous faire un conseil de sage. Je vais vous faire un conseil de sage. Je vais vous faire un conseil de sage. Baza na posa ya kukontinye na asosiasyo wana ya kusuteniri ba famu. Boyo kanga pena bien. Na kopesa nanu bambote na bino nyoso. Bino tu. Bana Itali na uti kumona ba mesaj na bino ke na lobaka kombo na bino te. Antuka bana Itali, je vous aime trop. Bana Allemagne, Grande Bretagne, ba Itabanini, Irlande, Suède, Norvège. Ba Polande wana, France, Belgique, ba Luxembourg, ba bino tuba na Europe en tout cas, ozala na Grèce, ba Turquie, ba Chine, ba Australie, Océanie kuna pena na ba Nouvelle-Zélande, ba na Canada, Montréal, Toronto, bino tu na lingi bino, ozala Québec, na Colombie-Britannique, na Toronto, na Calgary, Winnipeg, bino tuba na États-Unis, Grand New York, Washington, Caroline, bana Texas, en tout cas bino tu, Brésil na Bosanité, en tout cas ba boza ebele bana Djobour, boza ebele bana Côte d'Ivoire, Congo nyonso wana, ba Camerounais, ba Algérien, ba Tunisien, na pesi bino tu bambote ya trop. Esika batu basangani kokoso ezanga kate. Na ebi bien ke mutu na mutu aza na telefone na ndaku, soit kamera, pona kosala YouTube, pona kosala ba emission. Me soki telefone ekomi estrima ya destriction, ya ba droit de réponse a boko bebi sa mouvement na bino da quelques jours. So ki mutaza na posa ya korepondre na eloko asepeli na ngote, bozo wakata ya kozwata nini pose. So ki oyoki likambo na 10h, zwata pose ti 14h, kanisa nanu ava kopesa kosala droit de réponse. Paske ba biloko wanande ebebi saka makambo ebele, ba groupe nyonso, ba association nyonso otomona kana poto. So ki eza kosimba te. C'est parce que ba droit de réponse est l'équilibre. Mutu na mutu alingi azala na raison. Mutu na mutu alingi yende kaka. Ba yoke la kaye. La fois dernière, na landaki vidéo ya NK de Bundes, on a pesi mbote ya passant. Moi, li kambo salema ki, mais azala ki vraiment na motema munene, yako zwa probleme nyoso a mi pesi a obi ezala ki foti na ye, pe a s'esquize. C'est ça kozala mutu. Donc, kozala leader, leadership eza mutu oyo ayebi kosangisa. Malgré ba problème oyo ezalaki ebandaki koleka entre bino, azalaki na hauteur ya koleka na réseaux sociaux kosesquize, bien que faute ezalaki ya ye te, mais azwaki mukumba wana nyonso. Wana eza signe ya kolakisa leadership, ya kolakisa maturité na makambo. Ça, je le dis franchement. Bino batu boza ko soutenir Niki. Bino batu bolingi ko défendre les droits de la femme. Sarato la se abimi. Me wana nde sika komba eza ko banda. Komba e bandi sika a partir ya sikoyo. Soki bo bandi sika ba droit de réponse po sarato la abimi ababimi se prison sika bo komi ko sala ba makambu oyo lekaki na se na cachette bo komi ko bimisango na ndenge ya ko sala ba droit de défense. Maturité na bino batu boza kosala makambo wana eza nanu muke. Yango nazali kosenga na bino, ba membre bazala ebele, mais administration oyo boza kosunga ekipe wana bozala batu moko penza discret. Batu mike 5 personnes ekoki botie ba titre honorifique ndeza koboma. Basali oyo basali bo botia trésorier, botia secrétaire moko, trésorier moko. So ki président na vice-président, souka wana 5 personnes eza it's enough. Après,
à partir de cela bosala ka ba réunion ya live ba réunion par téléphone et monde ya lelo bosana posa ko kutana kati bosali vidéo na bino bosololi et puis bopesi ba membre na bino message eloko bolingi ko sala eloko nini ba ko lobela na ba réseaux sociaux bosala organisation ya boye soki bokozala na deux personnes o bozana bango sir bo travailler na bato wana ke kozala na 1 million de personnes o bakoya kutia désordre na association na bino eloko nyonso ne bandeli ezalaka na difficulté compagnie nyonso o bo tomona ka telemi Botu na bango e bandeli soki ezalaki ndenge nini balobaka toujours 2 ans 2 ans ezalaka fondation ya nini ya compagnie soki bosali 2 ans sans problème wana nde compagnie soit association soit ONG et telemi penza mais si kaboza na semaine moko soki 1 mois to loba ni bobandi déjà eza bien te na kobenga mutu te nga naza mutu naza ko analyser parce que na lobaki na ko naza ko soutenir mwasi o aza na zemi Niki Menga yango tisikoyo naza ko supporter association na bino pe de loin na maloba kaka na ba réflexion tika na moni eza na mutu aza na kini aza akomi ko sala ba video asiliki mutu asilika ile ka ba camarade na ete soko za na kanda benga moninga na obo solo la privé wana nde ko la kisa grandeur bino nyoso boza ko santu boza ko entourer Niki Menga bino tu bozo telemela wana kombo ya une femme soki femme ndenge nini na kombo ya Niki Menga me bola kisaye ke boza penza ba vrai soki likambo eza bo solo la ka privé mutu la seule personne jusqu'au au moment où je vous parle o aza ko sala makambo pena na nzela eza NK de Bundeswana avec aussi une dame là kombo na Niki Menga je passe Magali je ne sais pas Magali lo mama elle parle bien aussi Mutu nyo sasa na ba mabe na ye, mutu normale soki parfaite azate, paske nzambe ye moko akila parfaite, batu nyo soba zalaka bon. E sika bon eza, male pe fo ezala. Yango nzambe akila mutu ya parfaite, batu nyo soba za bon. E sika bon ezali, ba mabe pe ezanga kate. Yango bo banda kotala likambu positivement, bo tika ba makambu ya mabe mabe wana, bo tali lelo kwa positif kaka. Lelo bazo finga nani Niki Menga ba nani o tina azolo ba Niki Menga ba kute plusieurs fois na nani na azo triche pona ngai na mukuse kaka na mukuse parce que za ba eza sans effet biloko wana parce que soki mobali ne azo kende kolala na mwasi mususu pendant des années Niki azana azape mutu ya ba sentiment azana nzoto pe esengaka soki fali aza prezate akomi bomata ko lokape mutu mususu soki baza bango yo so marié soki fali azo kende kolala libanda donc aza ko dekushe ye pe aza mulaso ye pe aza ndumba ya mobali donc makambwana ya mike botika yango mutu na mutu azana na droit na ye mutu na mutu azana droit ko loba ko pesa point de vie na suka bobo sanateke boza kobundela koze moko bokoki kozala na ba opinion différente ce qui est normal il faut avoir des opinions différentes mais il faut trouver toujours common ground is very important bozu common ground moko makamyo se kozala pepele bien que boza na ba point de vue différente mais soki boza batu ya parti politique moko Boko suka se na koyokana, c'est ça qui fait la beauté ya human beings. Boza mutu na ba point de vue nae, mais boza na objectif moko. Ngai nazo continuer kaka na nzela na nga ndenge na lobaka, soki nazo kumba, nazalaka mwana mwa prudence, mais nazikolinga jamais natika point de vue na ngai na mutu, soki nazana na point de vue fo na bimisa yango na bimisaki, na bifo na lobela pe. Team Niki oyo telema ke nazomona ke embrema eza biso batoza kotala bino na coin na musika soki mwa conseil eza tokopesa bino conseil mais en tout cas botika ba droit de repose ya ba live ba droit de repose ya ba video soki boza esprit moko
liloba moko, objectif moko, contradiction entre bino atase muto afingio, maka mususu atake famille, boso boso pakango, bakango pembeni parce que objectif na bino za moko. Soki oyebi ko se contenir te, benga ta mutu moko boso la privé, soit boluka médiateur moko, oya ko akonini ako gérer problème wana entre bino a privé. Ere moko azo bima deja na ba makambu. Ona sali boye, ona sali boye, mosu pe koto boye. Batu oyo bazako bundisa bino, bako zwa position na bino ya faiblesse. Bako zwa position na bino ya faiblesse et puis boko ma zralala. Donc na tiki bino awa, bo continue kaka ko s'abonner na chaîne oyo, bo partager ba video, bo aimer. Bino pe batu ya sika, en tout cas, je suis toujours là pour vous. Je suis très content et reconnaissant na chance yo bopé singa ko s'abonner ya ko kolisa ko ta na famille ya Chronique du Net TV. En tout cas, boko zala jamais dessiner na lobaka. Mon mental est toujours wana, moral est toujours fort. Na katisa ki nazo na katisi centre-ville nazo ke na plage za esika fe za wana na ko na plage ezali. Mais ba vidéo à plage bino bolinga kangote yango na ko kata vidéo da quelques minutes avant na parquet ona ke ne pe ko sepela na moyi toza déjà ba 14h awa ke 15h30 donc na ke ne tene tan na ko bima tan su ba 19h soit 20h en tout cas toza ensemble. Je vous aime trop, j'aime toutes les mamans, toutes les jeunes filles, toutes les dames, en tout cas je vous aime trop, surtout les gens qui soutiennent la bonne cause. Bah droit à moi na moi si valeur à moi na moi si en tout cas quel que soit moi si traditionnel soit femme moderne bino tout, en tout cas je vous tiens en cœur. C'est moi votre master toujours mutuna bino Gilmas, votre madi maître Jorai teka kumfumu. Na bosanite, niaou niaou, chipa magillon, bozae belewana, donc, ba rit 243, na lingi bino tro, bino tout en tout cas, je vous porte. Alors, ciao, à la prochaine.